Sans inauguration, y'a comme un UK. Collaboration, Tosa, Kouka, solution, catapole, intégration. Bonjour, bonsoir, mbote na bino nyo, surtout ba famille. J'espère que vous allez bien à Bolingwa Nzambe. Ngapi awa na zabi edie notre pen Zambalo la Azo Batela. Ce que Zambano li bosota la nga, kombo na nga ezali Anita Mavita. Bienvenue, welcome na Anita Mavita Show. Mimi na senga la edie nga partager, commenter, s'abonner, yango ni salanga malam. Ba famille nanga na ekaka vite fait na vidéo bomoni mais etamboli pe moi mki na réseaux sociaux na social media ya papa na biso o ya masolo ya diamant. Elo nga na zana nga intéressé na seki na lembi na moni pe na ke passe ya Congo côté zokendela na ibi côté kosukela te. Balobi na Afrique mobimba na ba Afrique ba pays nyo surtout ya Afrique. Pays oyo to prix à quatre eza Congo mais pays pe oyo bato baza pe na pasi koleka eza ka Congo na ebite bande ona ngai bon en tant que moi na Nzambe to continuer ka koyo to lembate mais loko ce qui singa ya komona en tout cas ba policier bien ba commandant ce qui banani ya ngwana ba police ce qui banani ya ngwana Congo en tout cas eza mawa eza pasi pe eza mawa ba vivre aka na ba poche ya bato ba lire aka na ba poche ya bato e mona yo ke la basse ba policier basse ba police ya ba, na ya Congo na mawa bazara na salaire malonga te bafuta bango bien te yango na bakenda kosala ba biloko aboyi kokangaka bato na nzela for no reason pona loko na raison mo ezanga na ngoku tutina bakangio ba telemisio ba bande ko luka ba yebela ti ba yebelo ko zana kidiba pe ba ko boto na yo hein? Comment mboko ki kozala boye tala papa eloko alobi ese kisi ngai ese kisi nga na seki me na tali nabi ah donc na bato bakangaki batiki bango pembeni ba récupérer kaka papa po ayoka ki azali kamba diama ba famille non ke nga mulaite na tika bino boyoka comme ça trozonga to développer to mekana ko lobela to mekana ko comparer kaka ndenga na mesana ka ko comparer Europe na Afrique po wana na kotika ka ko comparer tina Rwanda ka ko comparer tinati. Voilà, Bolanda. Boni santé, santé bien. À peine ça ça là bas vitre, mais on aurait pas kanga qui est. Bon, tout justement bas kanga qui ngai na ba policier. Bon, ba policier, bas a qui na ça qui. Alors, na zo yana nga ba lu papa tellement na telimi, na présenter carte. Ah, bas une carte na ba tient na poche. Ah, tout ninga na ça qui no loko ninga no na za na diamant. Diamant. Oh, mais yo ba lu ba bongo fuma. Ils ont un diamant. La conscience est la même qui. Ils ont des diamants. Vite. Mais là-bas, on connaît. On connaît. Du coup, l'objectif est. Et papa présenté diamant. T'es temps que vas-y. Au lobby, oui, aux en a diamant. Oui. Tu comprends ce que va cadrer, va habiter. Va tout nier bien. Papa, aux en a diamant, la sac qui noie là. Ah ouais. Bah, oh, la kangaki va mou, tiki va mou. Bah, tiki va tout, bah, kangaki. Bah, cadrer pour un diamant. Ah! Bon. Donc, vous ne pouvez pas commander à passer le saco. Le saco. Commander à passer un kit. À tout le monde, mon papa, il y a un diamant, il y a combien de caras. Oh! Cara! Mais il y a un diamant. Bon. Ah! Na bimisi yango na fongole sake na nga kwe na la kisa diamande ya vitra o kata komanda ajuba mbwa kutwa kia o vize tu ali atinga atingo bima li banda bima li banda ya mule diama ya mbujima atuka Daje. Ah, wale salama ki lobi. Salama ki avantie. Salama papa salama ya ou, le tiye. Te bravo mwe. Ba fami, na si bine mo bolande, histoire nenge zali. E se ki sa grave. Donc, ils ont ce qui s'appelle. À tous les gens qui ont posé au CKT au CK. Bon, tu as un niveau, il y a le COSO. Niveau le COSO, niveau mon yibi, oh, bah, policier, n'a pas besoin d'un Congo. Hein?
ba police ba sodo bazala ngo na Congo eh o mboka ni mboke bonga ndenge nini mboke ko bonga ka ndenge nini bino bo stopa abatu bo temisa abatu na nzela na réseau zangela kutu mutuna makolo yo moni yo so mona police ana poto amoni mutawale ka na nzela ka David bo tema tema mupanzi lakisa carte na yo lakisa boy nina ngoza la saki na ngote ah ba télé mi sara mutu soki ba moni yo suspect ou bien ba ndeko luka mutu mo boye yo ndiro kokai na bango police a temi sa mutu kana loenge bongo te a temi sa mutu bina lo kwa boyo ka ale bia zaki na diama ale ya mwana bozi bo bo neglige na bato bo kanga ki di boso bo meme no fils bo pese na valet bo pese na place a ko vanda ale moni ye pa saka un esprit na ba police a Congo a saka ni ben esprit na bino hein a saka un esprit na bino pina memi bino ti na suka bokeno fils bo encadré be bo pese place a ko vanda na suka nango bo fongola boy buzoba na buzoba ale ozio kange na kingo bua ke li banda for what au bois que les bandes poignent, y est pas comprenant qui bina même qui bino kabo pour notre na suka, aimer que bobo mette, tu vas bino kabo sonier, ils ont bina poissé, ils ont bina mawa, tu bois ite oui, tu es bina biso ba foot arabino, tu mais quand même bois ite, bos bon mi pèse pe valeur te, hein, si quoi bina na idée d'amener zala qui n'inde bo vanda qui n'est bon de bo ceux qui zaki y a moins pe solo, ceux qui zaki l'homme pe valeur, bon gabo botolé en opé. Allez, nga bonga bo botele compréhension. O moni na loi ya mboka, boye na boye boye na boye bo suki. E a passé. Eza ma be ko boko la bana na mbonga moyibi. Eza ma be ko boko la mwasi na famille na mbonga moyibi. Eza ma be. Eza ma be na bato nyoso to bosala ke, bo koseli bato makambu, bo lie mbongo ya bato na ba façon mo boye na ba ndenge moko boye. Ozi pe mbongo ano sombi pe biloko akolie na ndako na ona bana na mwasi na yo ba mbongo moko ba bien mala ki bato ba ndoko lobela ka bino mabe no bongo te lelo yo kangi mutu na nzelo botre mbongo na ye o botre loko na mutu na ke lela abandi ko loba loba abandi ko lela lela la yo kasi baba bola mo elanda o elan yo kasi bola mo ebola mo elanda te mabende mtu olanda yo ata yo monyango te bana no ba ko futa ka yango bano bako futaka yango boyete boyete soki salaire na bino eza mokili eza etali publiki te etali gouvernement na bino kuna etali bakonza mboka etali bato bafutaka bino bokondane bango boblem bango boblem publiki te botika konyokola publiko publiko ankutu mboka mo ya mawa mboka mo ya pasi bato badebuye bavine bona bandenge moko boye omona mama mo bokutala mo mbongo moko ya mawa mo commerce moko zotanga aosala ezaka ba $20 ba $10 na kidiba bokute na nzela na problem obotole na mbongo na ye obotole na biloko na ye o mboka ndenge nini mboka ndenge nini lo ezali me bo aplika ngote bo saela ngote bato ba bala mibali ba beta bana basi lokwa ba ndenge na nde balingi po lokola ye azanani oyo obe ye lokola zande kwa colonel mokobo ye lokwa zande ko mokobo no mboka tambola bongo te yango na mboka ngo pe progresser te na Congo tozo prier makasi ndi prier na bise ko mana ngo place mokote to prier makasi me buzo ba pele ki makasi pia kapele ki makase pauvreté ezo progresser ka likola ko progresser po ani motema mabe na moyibi na kindoki na motema mabe pona nini boye pona nini boye pona nini boye eza quand même bien te eza quand même gentilité bonyo ko la ba peuple bato bazana mwa ba o bazana ba famille na mwa ba robe muto kante mwa $100 mo ba pesi muto ba tu mwa $100 sa mwa mumbongo ne mwa commerce mo bo soka ke rere sa ma kute na police na nzele li kambobwe a ro end up ya ro sukra ya ro futa mbongo mo bo po li ko lo ba libere be li kambobwe yango ni na ngo bo yango ni na ngo boye boye pete quand même na ba afrique ne sube pas ses ale mais ya congo pene ko ma ndenge mususu hein bine pe msu ba gouverner suki ba nanya ngokuna me bobongisa ba salaire na bango bo futa bango ne bazana ba police ba na basi na bana bana ba famille na bango bazo a salaire malonga te ba msu bazana ba futa da fo ba futa ba ndaku ba tangisa bana ba lesa bana me bine bo provada ngote bine bo futa ba mbonga malonga te yango na suko ba komi ko nyoko la public public mtozo futa masumu oyo
public a zo fouta ma songo po parce que bino bo fouta bangote bana salaire a malongate bana bango fou balia bana bango fou balata bana bango fou batanga classe ale e komo souka la mouta public bo bongi sa ba salaire na bango batu ba osala ngana bi policier police aza mouta protéja ka mboka police aza mouta protéja ka public hein Aza mouto a protéger la public. Aza na pona ko protéger batou. Do aza mouto yo, il faut ba foute e bien. Aza mouto, l'état fo a kipe e bien. Po parce que za bangone ba okenge la mboka. Bangone ba protéger public. Poli kamoumo pe za ba bengi police a ye. Police a ye ko ta kimia. Police a ye ko aide. Mais ya Congo te. Ya Congo te. Ya Congo ba komo bon poli ko la pia kapo salaire a malonge za te. Amona ke yebi me banda tongo ninga za bon salaire neza katina mwa mbon kuta malonge zate na Europe to boy tende bolobanga ni ta ko comparer Europe na Afrique te donc ke talinga te atana ata erotika la ko zandenge moti me kame bo zalanga na ba idee bo yeba ka mambo sala eza ka même bien te potos biso pe to zana Europe to zana ba famille bazanga na Afrique pe ndenge ba deranger rabiso yangwana moni epe sa rabiso kana makambo na Congo bo sala bango Bobongisa salaire, bobongisa salaire. Eh, bobongisa salaire, bobongisa salaire baba. Et ba travailler na bino kuna na Congo. Eza mawa peza pasi. Et loko video na seki tina monyo mutu mwa poster ngo mutu mwa tindene nga to seki, mais na bi ah non, na sa elo na mwa video. Eza quand même gentilité. Eh, eza quand même tana papa na ndenga za bongo. Papa ye moko mona déjà, eh msu pas ané papa té. M. Zeneka jeune papa mongo boye. Mais pas si quand même te commissie bongo. Si quand même ta bongo, ne yon kangaki na kingo vise koune lo bataye mongo. Si quand même tout a zi problème, a kwe ya koufi. Après lo bani. Après boko pe se explication ni na famille na e. Ou bien boko zoe bembe na e boko bomba yango. Boza la quand même gentil ko. Boza la quand même gentil. Bo si sa ba kanda na bine na public. Botika ko manipuler public likolo bozina ba salaire amabe. Botika ko nyoko la public likolo ba futa bino bien te tali public te botika public elon. Papa ba ne bomo ne position ya wana ne ka bomo na position papa na penza. Fwebo za ta mayele. Muto pena za na diama sola ko lo bande papa na ndolo bande nga memela bino. Bozie bi boke na epe na biro bi e bo encadrer pe bobo. E mo pena bo raisonna bien pété hein. Muto pena za na diama solo diama pena so yo ka sa ko ako art lo kwani papa na zalaki a memi pe bino bongo bino pe bozie pe serie te fuli bo raisonner so na diama a yese bino verite te ye ko ta ko linga avoid bino ko linga ko ta boya bo za tena pembe na ye 150 meters and follow Zarone ako boya ko ta linga ta te bo za pembe na bo linga ko ta ko linga ko te bo ye ba ke ye ana ma solo Mais bon, raison que le quoi n'a été. Bien bon, mon gars, Perro, Ayuma, Alobi, vérité, à ma plat, bien, aux amas plat, et bien, mis en bon. N'a signé pour vendre que si vous bêtez, bah calcul. De sorte de récupérer les cassos et le quoi, sorte de take en haut. N'a pas en boy. Yo, zoboy. Mais n'a souk à la mota côté bosuki. A saka un esprit n'a bino. Mouton a diama solo qu'a bien. N'a m'denga yebe limbo kana Congo. Allo, bah, paix vérité. Que n'a n'est loco boy. Ah, c'est que Boloki, c'est que pendant ma police est bonne à qui si. Quand on va bon temps, la vérité, c'est bon moment, on va bon temps, la vérité. Où tu vas maramboko? Si quoi, bosu biloko bata papa na bo panzango bo bo akiango. Si quoi, c'est biloko na ya valeur. Nenga sala ba misala na e. Asala ba fenêtre, asala ba window, na asala ba biloko na e. Si quoi, bo baby c'est biloko na e. Si quoi, soka zana mbongo msusute o akosomba a remplacer biloko bino bo baby si. Si quoi, au moins tu vas bo baby si yena nda kone ba na e ba oliande. Moi, si je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je bozo baby ça siko mboka nge bonga ndeni bozo kwa bozo décourager bato bazali banda po ba ya sa makamabiloka makamabie na mboka ni bazate
Moutaza a en Europe awa a travaillé di ana sala mo immeuble mo hotel mo bato ba kota ale a otonge mo loro na ebo bubo yo kota na butu bo buki bo yibi bo bong samboka onde ni bo mboka ngo ba ko bongisa ngo ndenge nini e mo nga na kondana na nga public te nga pe na nezo e mo na kondana na public te na pesa a faute pa ba kondia mboka gouverneur a ce ki gouvernement Congo Government à Congo faut ça la quelque chose. Et là comme on veut ça, ma pombo cané bonga. Public basa ça elle ôte. Misa là ils allent rater. Bah classe ils allent rater. Et là on malongé ça on a tenu un bon kawana. Yango bah tu vas comment bah mi yibi, bah tu vas comment bah chége, bah kuluna, marame belé belé. Tobo ite bo sa l'effort mo nani au président na biso a sa l'effort mo po na bongisa eh papa bo lemba te bo bongisa raka e simba e o simba bo bongisa raka e simba o bo ite quand même merci ba famille bisou boza bien merci na bien so bonde ko landanga e di notre pensa malola batire bino merci bye.